Mbote na bino baso bayebozwi libaku ya kolanda sango na biso lokota ya lingala ya mokolo mwa lelo tika toyebisa na bino ete mokambi ayi etuka ya lolaba mama Fifi Masuka azalaki na masolo elongo na vice premier ministre pe ministre ya environnement et durable mama F Bazayiba kasi pona koyeba nini basololaki tolanda lokole na bililibi. Mokolo malobi moleki ya le 15 février 2022 mokambi ayi yetuka ya lwalwaba mama Fifi Masuka ayaki mobembo anengumba mokonzi Kinshasa wapepai ayaki kosoana vice premier ministre pe ministre ya environnement et durable mama F Bazayiba Masudi pona likambo etali pollution de eaux de la rivière ya Kabombo pe ayebisi mama F Bazayiba te compagnie ya Tekefungu Mende ezali kobebisa rivière Ena olibaku mei mama Fifi Masuka atalisi mama F Bazayi komitungisama eye azali na yango na tina ya likambo liye pe conséquence ekozala mabe po na nzinga ya bana mboka ya Kabombo pe pona bokono ya hydrique pe ya dermatologie pe chessement ya produits agroalimentaires ekomi ya kotombwama pe mama Fifi Masuka asukisaki na koloba ete toyaki na makambo mabale ya liboso totalisi ndenge makambo ezali koleka na kati ya société ya Tekefukurume mining oyo bazali kobebisa rivière ya village ya Kapombo pe ya suka ezali construction eye izini ya chaux pe acide oyo bazali kotonga kaka na société wana. Na yango toyaki awa nengumba mokonzi Kinshasa pona koluka orientation ya vice premier ministre tosengi na ye ayebana kosala mobembo na etuka ya lwalwaba pona komona ndenge makambo mazali koleka. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Maponami ya boluki mokambi ya etuka ya Sakuri makosalema osanza ya minei mokolo mazomi na motoba mobuto zali na yango sango epesamaki na rapporteur ya seni tolanda maso na Forimbenga. Sanza ya minei mokolo mazomi na motoba mobuto zali na mwango ya koto mibale na tuku mibale na mibale ndako ya maponami ebengami commission électorale nationale indépendante seni ekobongisa molulu ya maponami po yetuka ya Sankuru. Mwana mboka Patricia Seya oyo azali mopesi sango to mpe rapporteur ya seni alobaki yango uta engumba mokonzi Kinshasa mokolo mwa lelo. Liboso ya bana mboka pe bapandi sango Patricia Seya atangaki mibeko miso miye mezali kopesa na seni makoki ya kolengela maponami kati na ekolo mingi penza na etuka ya Sankuru. Olibakuli yango rapporteur ya seni atalisaki te moyangeli wa etuka gouverneur elongo na molandi wa ye vice gouverneur bango banso babale bakopona mesika yoko to mpe na liste moko boyebaka ete mwana mboka Stéphane Mukumadi yende azalaki moyangeli wa kala wetuka ena ya Sankuru na boye maponami maye makosalema makopesa nzela netuka ya Sankuru te bazo bakambi ya sika bayeba kobonde tumba ya kotombola etuka ena ekende seko liboso engebene lokola ezali bosenga ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasa mosusu bosenge koyeba te mwana mboka Adolphe Amis moko ya bakumu ya UDPS abeti lokole pona kobenda na oezwami na kati ya Nicolas Kazadi ministre ya finance pe mwana mboka Denis Kadima mokambi ya seni tolanda maso na nzela ya Serafin Yokai. Eloko esengeli toyebisa bayimboka ezali kobenda na te esengeli toyeba lolenge kani misolo maleta batindaka yango po esala misala toyebi malamu ko mokambi ya seni c'est un technocrate en ce qui concerne l'organisation des élections mais kasi na gestion ya finance il faut kotikela yango ministre ya finance oyo ayebi ke na barubrike tel na ligne tel nde tokotinda misolo mina mais kasi ava babimisa mbongo esengeli eyebana misolo ezali kobima ekosala mosala nini na délai nini yango nde bato bazali koloba ezali bon bah échange de paroles mais moi je pense que c'est dans la procédure de décaissement ou des affectations de moyens de l'État
mbongo l'État batinda kaka kotinda boyete. Ce n'est pas seulement le fait que lobby montant tel batinde lioté. Il faut justifier montant on est comme ça la ligne et comme biloko kane et ça relève de la compétence du ministre de Finances. Et donc bato ba mona mona ninga mabete motu na motu ayeba nini azali kosala nini azali ko jouer comme rôle pe musala nini o ezali na kati ba prérogative na ye au lieu tokanisa comme si il y a un déplacement de langage ou une discussion entre le ministre des Finances na Oazali Mokambiase. Mokolo ya le 6 mars 2022, Sa Majesté Philippe Tata Mokonzi Ekolo a Belgique a kozala awane nguma Mokonzi Kinshasa tolanda yango na Séraphin Yokai. Nakobega mayamo na mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Tata Mokonzi Ekolo Congo démocratique. Bosimba ete Tata Mokonzi Ekolo Belgique Sa Majesté Philippe elongo na molongo liwaye. Sa Majesté Matida bakozala awa na kati Ekolo Congo démocratique mokolo le 6 mars 2022. Kino mokolo le 10 mars ezali koya. Bosimba ete mobembo yango ekosala mikolo minei. Zokande Mokambia Mbula Matari to premier ministre belge akozala pe elongo na le roi de Belge Sa Majesté Philippe. Pona nini Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aponika kana ngonga oyo pona kobengisa bango to pe na mbula mibale oyo atikali pona mapona mimasa makolo Congo démocratique ete Mokonzi Ekolo Belgique anyata makolo awa. Kasi ya mutuya ezali ete koya ya couple royal na kati Ekolo Congo démocratique. Bana Ekolo Congo démocratique bakoki pe kozela. Moi eloko ya malonga papa nte. Couple royal batambolaka pamba te. Na libaku yango biso to mituni. Tata Mokonzi Ekolo Congo démocratique mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abengisi bango. Baya kosala nini na kati Ekolo Congo démocratique. Mbala mosusu pona kokolisa bolingo oyo zwami kati ya bikolo mibale. Ekolo Congo démocratique pe Ekolo Belgique. Bosimba ete na tango ya Joseph Kabila Kabange tango azalaki mokonzi awa. Couple royal pe basila pe konyata makolo na kati nguma mokonzi Kinshasa to pe Ekolo Emery Patrice Lumumba. Eleko Ekolo Congo démocratique ekokisaki mibuntu kumitano sima ya kozwa lipanda. Yango biso bapanzisanga lokolo ya Congo démocratique to sengiete. Lokola mbala oyo akozala ye moko tebe akozala nzinga na ba ministre oyo akabaka Ekolo Belgique ya solo et témoin likambo ya mutuya ekokipe kopesa mena mwana mboka Ekolo Congo démocratique pamba te couple oyo batambolaka pamba te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana lokole Uta mokolo malobi molekinde lingomba politique ya IDPS bakundola ki mokolo mabotama ya lingomba na bango oyo kelama le 15 février 1982 kasi bosonge koyeba te biso bapanisanga journal télévisé lokole ya Congo tomeki komanyola na tina ya mobu yango tolanda ngo na Dedi Mujinga. Sanza ya mibale moko mwa zomi na mitano ya mobu koto yoko na kama libwa na tuku mwambe na mibale tope le 15 février 1982 zali mokolo moye nkondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba elongo na Marcel Liao pe bandeko basusu bakelaka lingomba ya politique ebengami Union pour la démocratie et le progrès social IDPS na bokuse uta eleko ya nkondo Maréchal Mobutu ona azalaka mokambi ekolo wana ezalaka Zaïre. Etienne Tshisekedi wa Mulumba ayeko koma na tango ya nkondo Laurent Désiré Kabila kino koleka na tango ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange. Etienne Tshisekedi ayeko tika nseye na mokomwa mibale sanza ya mibale na 2017 pe asili bongo kokokisa mibu mitano na se ya mabele. Lelo oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayeko koma mokambi Ekolo Congo démocratique pe ezaka moko emoniseli monene eyebai IDPS bazalaka na yango kokamata bokonzi po ya koluka kovandisa état de siège kobundisa kanyaka kozongisa kimio monyele mwa Ekolo Congo démocratique pe bongo na bongo etumba IDPS elongo na Félix Tshisekedi na mabota nyonso ya IDPS to pe balie ezali pona koluka ko bongo la lolenga kobika ya bana mboka elongo na bilombe bazomi na kati ya mbula matari ya Sama Lukonde mikolo na mikolo bazali kobunda se etumba ena atako lingoma ya IDPS ekokisi bongo 40 ans lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totikala kaka na sango etali mibutu kumibali ya lingomba ya IDPS pona koyebisa bino te mwana mboka Paul Baya yepe na ngambo na ye atikala kisima te abeti lokole na tina ya mobu yango tolanda.
Mwana mboka Paul Baya oyo azali chargé ya mobilisation ya lingomba politique ya UDPS na ngambo ya Tchango apesi makanisi na ye na mobu tuku minei oyo esili kokoka wuta lingomba la bango ya politique ya UDPS ekelama na boye toyoka ye ndenga beti lokole etenya liboso 37 ans ya lead, ce n'était pas facile. Tobundina Mobutu, la dictature la plus sauvage du monde. Même en Amérique, même en France, dictature a bonne bamona te mebiso tozangi na moi. Toujours IDPS a bundi si dictature on a tiré à cohésion. IDPS a bundi sous jusqu'au pouvoir. Et ça facilite au bundana ba dictature en ndengwana depuis qu'on soit pouvoir. Quand on est pouvoir maintenant, dès qu'on bunda otolongola mabe nyonso batikaki na se ba piège ba mitambu nyonso awa tozana bapaya tozana baya étranger na est kuna o tozobenga ba djihadiste bazo piller mboka faut bimisa bango malembe mais je crois que d'ici 2023 2024 na deuxième mandat mboka kozala kimia bana mboka pe bakolia kitoko biso to sepeli na pour premier objectif est atteint pouvoir je crois avec le pouvoir tozobuta pona mboka social ekota misala kolia ezala ba classe bana batanga mboka ezonga ndenge ezalaka na taflama lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana toko bana sango na biso ya mokolo mwa lelo pona koyebisa na bino te bana mboka baye basalaka mosala na chantier naval uta komina Gombe batombokaki lobi loleki makasi komona lipinga ya bato baye bayaki pona kokata biteni ya gri ya onata kasi moto atindaki bango te tolanda monso na Laetitia Basingo. Nani nde azwi mokano ya koteka bisalelo ya onata ena ekozalaka penza na motu ya makasi onte ya kompani po ya mosala na boye yambo ya nzanga ya lobi loleki bana mboka bayeba kosalaka au chantier naval onte ya libongo ya kokolo bamonaki lipinga ya banzenga bayeba yaki po ya kokata obiteni bagri ya onatra tala ndenge elekaki lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Wuta mokolo mwa misala moko poso etozali nango bakambe ekolo Congo démocratique bazwaki mokano ya kolongola couvre-feu ani ekolo Congo démocratique kasi bosenge koyeba te bapandisanga journal télévisé lokole ya Congo bakitaki na nzela pona kozwa makanisi ya boko bana mboka na tina likambo yango tolanda ngo na nzela Dedi Mushinga. Likambo ya kolongola couvre-feu na ekolo Congo démocratique ezali kokoba na kosepelisa boko bana mboka tolobi boye pamba te bapandisango bakitaki na komina Masina quartier 5 Mapela wuta engoma mokonzi Kinshasa po ya kosona boko bana mboka mingi penza bayeba yembaka miziki ya bokoko pe bana mboka basusu bayeba talisaki esengo na bango na lolenge loye te sango pena to ya mengo pena malamu en tout cas esali bien po epesaki pena passe na kata mabota doma tokoma pena na crise surtout biso batanino ya musique franco musique na biso za kamimi tobeta na matanga tobeta na babutu dame bande ko pesa pasi pesa pena pasi makasi ne balongwa pena bantuka pena na toni pena bakonda mboka pena na toni bango pena botondi pena
En tout cas, na sepel mingi na pesi merci na bakonzi ya mboka na ikanisi bazui vraiment ya kolongola couvre-feu parce que to souffrir 2 ans mobimba eza nzaka te to fandi pendant na temps de souffrance. Orobima boye moi retard et pression na nzela ozobanga kozonga parfois bakokanga yo biso bata musique tozo souffrir tozo bika penda bien te mais na sepel penda likanisi bazui eza bien na sepel vraiment. Pour d'abord pesa biso passe ata boke fête. Moi, si ça fait une souke exacte, il faut que tu fait, il faut que la couvre-feu. Mais le cas on peut s'aliper bien. Il y a un sentiment marquant parce que le couvre-feu est comme il la tracassera au Saranaté. Il y a un balai qui va pousser à monter 3 pinets dans le zone, on a une tracasserie. La police a remis la tracassera au Saranaté. Il faut que ça 1000 fois barrière et comme il y a un principe, la barrière 3-4. Les cas à barrière, il faut que ça bon les cas à barrière dans et comment il aura la chide à tracasser à policier. Le collé à Congo, Ndakisa Yambongwana. Sasa hii pito landa sango ya mawa oyekwei na libota ya bandeko bwabiso. Libota linene ya bana ya Mongala na koleka bana ya Mongandanga. Libota ya honorable Élisée Bokumwana Maposo vice-ministre ya budget. Libota ya Ilangi, Libota Kombuma, La Libinza, Libota Bungana, Libota Mongila, Libota Ajanga, Libota Modabi, Libota Molobo, Mpe Libota Bokochi, bazali na mawa ya kuyebisa na bandeko baninga pe bayeba ni babango, liwa ya mama, tata mwasi mpe nkoko, na nkombo ya Eman Dumbandwa. Nkoko Eman Dumbandwa azali lisusu na bomoite. Awaki uta mokolo mamosala moko mwasambo sanza ya mibale Mobutu zali na yango na hôpital général de référence de Kinshasa oye yebana mingi na nkombo ya mama yemo na mibu nkama moko na mibale. Mabongisi ya lilaka mazali na lolenge loye. Mokolo misala misato tope mercredi 16 février 2022 veillée mortuaire kosalema na salle Vianova oye zwame na Prince de Liège en face ya Izipa na commune ya Gombe na ngonga ya zomi na libwa mise ya botondi nzambe botondi makosalema. Mokolo mwamine tope jeudi 17 février 2022 na ngonga ya mwambi na ndambo bakosala bongo molulu ya kopesa na mbote ya nsuka epai ya mowei na hôpital ya Cinquantenaire. Na ngonga ya nzanga bakotombola nzoto ya mowei uta l'hôpital ya Cinquantenaire mpona kokende na yango na malita ya nécropole. Liyebisi liele ya mawa likomela moto nyonso ayebaki nkoko Eman Dumbandwa. Sokili wayebaki masanwe nde bakamasano baku Na sango ya mawande sukisi basango na biso ya mokolo malolo matondi mingi no Olivier Longwangwa sungaki biso na sima kamera réalisation ya Gérer ya mboka basanga lelo kambe maki na Forimbe ngape bongisa maki na Fabrice Ngudi elongola bango toto mebino balani malamu ya wanaka Canal Congo Télévision botikala mala.